Peut-être dimanche, lelo yawa parce que baposa mosusu ekokisama te oza kosinquiéter efora ko badécision susu eza malamu te mais cause attentive po oyoka pourquoi nzambe akokisaka badésir nyonso te pourquoi nzambe ayokaka mabondeli nyonso te ayanolaka nyonso te alors que na jenaki alors que na semaki alors que na kriaki alors que na kotaki retraite mais comment nzambe a exaucé prière nanga te bapo ezali ebele oyo esalaka ke nzambe ayoka mabondeli na biso te eloko ya liboso nzambe akoki koyanola te ata ayoki nzambe akoki kopesa eyano favorablement te ata ayoki soki eloko oza kosenga to libondeli oza kosala soki eza na volonté na ye te donc po ya liboso eseli oyeba nzambe ayokaka mabondeli nyonso te soki eza na volonté na ye te même ogene même ogangi même oleli même oseme nzambe ayokaka mabondeli oyo eza na kati ya volonté na ye yango ntango yesu abandi koenseigner biso sur la prière na Matthieu chapitre 6 déjà à partir à verset 10 yesu abandi koloba bobondelaka boye que ta volonté soit faite donc posa na nzambe tobondelaka ete mokano na yo esalama. Entre-temps, biso pe to na volonté nanga voyager, volonté nanga na bala, volonté nanga na bota, volonté nanga na zo musala, volonté nanga Seigneur na lingi loko boye. Eza volonté na biso to lingi. Mais volonté ya nzambe eloko nde liboso. Yango kotanga Yesu taza kosenir sur la prière alobi malamu. Bolobaka boye que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Posa na yo, mokano na yo, oyo yo lingi yango de salema. Et vous remarquez, na kanisi papa des zéro koko tangela biso pona ndeko na sombi Bible te Marc chapitre 14 tala moke Marc 14 verset 36 Yesu aza ko bondela ye muto enseigner biso sur la prière abandi siko ko bondela akomi na minute ya suka poatika mukili azonga na ta abandi ko sala prière soko tanga mukina na breu okomona prière wana za prière mutia parce que tango azaki ko bondela mutuki ko makile za kotanga et mukana le bleu lobi nzambe nkolo na biso Yesu abondela avec des cris mais yoka na liboli na ye Marc 14 il disait Abba Père toutes choses te sont possibles makambo nyonso eza possible pa ina okokano ko sala tout éloigne de moi cette coupe longola mosika na ngai keni oyo Yesu alingi ko affronter liwa il faut même masumu ya bato akoma mbindo akoma elakili mabe alors na kati ya libondeli na bi longola nkeni oyo liboso na ngai toutefois non pas ce que je veux mais ce que tu veux awa Yesu abandi kotalisa deux volontés volonté nanga soko koki kolongola kupu mais ndenge nga na lingi te volonté na yo esalama donc nga naza na volonté nanga fona voyager volonté nanga nazwa eloko oyo volonté nanga nasala eloko oyo mais ndenge ezali volonté nanga te ndenge ezali volonté na yo parce que nzambe aza na volonté ya ye pe tango tozotanga na kati na Bible volonté ya nzambe papa pe mama eza na kati ya Bible des fois okomituna nakoyeba volonté ya nzambe ndenge nini tango toza na Bible oza kotanga yango Josué baza koyebisa Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche médite les jours et nuits tangaka yango tango oza kotanga Bible na kati okomona volonté ya nzambe ba question nyonso totunaka réponse ya na kati ya Bible omoni tina Paul azoloba na Colossiens 3 na verset 16 que la parole de Dieu habite abondamment na kati na bino. Tango to yebi volonté ya nkolo, to ko yeba ko bondela malamu. Yango ko tanga na 1 Jean chapitre 5 na ebité okolemba te na zo gérer tananga na ebito za na ba balani soki ko mema mulai na ko tia point mibale na esika ya point misato. 1 Jean chapitre 5 verset 14 à 15. Puis cette assurance toza pene na ye na elikia wana que si nous demandons quelque chose selon sa volonté si nous demandons quelque chose si nous prions tozosenga quelque chose
selon volonté na ye, et à volonté na ye obala, et à volonté na ye obota, et à volonté na ye ozala en bonne santé. Ce qui tozo bondela selon volonté na ye, il nous écoute. un azoyoka biso. Et si nous savons qu'il nous écoute, Et ce qui toyebi azoyoka biso, quelque chose que nous demandions, et loko nini otozo senga, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandé. voilà, ici quand on le qui sur la foi, ce que sengi ndima, nous savons que nous l'avons déjà reçu. Mais si nous demandons selon sa volonté. Selon sa volonté. Tant que vous avez la Bible, vous avez mingi basenga. Mais vous avez kokisa ngote. Parce que ils ont la volonté na yete. Deux fois et l'eau quand koki ko paraître et koki ko sembler malamu. Dans l'acte chapitre 6, acte chapitre 16 pardon, le colo tchaki 6, bakisaka 1 adiboso. Acte chapitre 16 verset 5 à 10, Paul, motei monene, mosali monene, oya commis presque la moitié du Nouveau Testament. Nzamba bandai ko tambolisa Paul, bandai ko tambola na Paul. Alors Paul a kotalisa biso expérience moko na vie na ye. Chapitre 16, pas des 08. Bandana verset 5. Les églises se fortifiaient dans la foi. Mangomba e bandaki ko fuluka na kondima, e bandai ko kola na kondima. Et augmenter en nombre de jour en jour. Pe bato babandaki ko ya ebele mokolo na mokolo. Ayant été empêchés par le Saint-Esprit d'annoncer la parole dans l'Asie. Alors que quoi annoncer l'évangile à volonté en Nzambe, bosakola sango malamu mokili mobimba, mais molimo nankolo a empêché Paul bater liloba na Nzambe na Asie. Ils traversèrent la Phrygie et le pays de Galatie. Voilà, bakati na Phrygie, mboka ya Galatie. Arrivé près de la Mysie, Tant bakomi pene ya Mysie, il s'est disposé à entrer en Bithynie. il s'est disposé babandaki ko milenge la bakota na Bithynie pour na bakene koteya. Mais l'Esprit de Jésus ne leur permit pas. Pour annoncer bonne nouvelle, c'est une bonne chose, c'est la volonté de Dieu. Mais si ka bango bazo kenya volonté en Nzambe te, molimo na nkola empêcher bango. Volonté ya Nzambe, tote ya sango malamu. Mais si ka bango bazo kende, ya na kati ya volonté ya Nzambe te. Molimo empêcher bango. Kende tina verset 10. Ils franchirent alors la Mysie et descendirent à Troas. Ok, bakomi na Troas. Pendant la nuit, Paul eut une vision. Na kati na butu Paul a vu moniseli. Un Macédonien lui apparut. Macédonien moko abimelie na vision. Et lui fit cette prière. Pe abandi ko yebisa Paul boko senga Paul. Passe en Macédoine. Leka na Macédoine. Secours-nous. Yaka ko salisa biso. Après cette vision de Paul, simana Paul kozwe moniseli wana, nous cherchâmes aussitôt à nous rendre à Macédoine. Ba milengeli siko bakende na Macédoine. Concluant que le Seigneur nous appelait à y annoncer la bonne nouvelle. Baye ko comprendre que Nzambe mutapesi bango nzela bakende ko sakola na Macédoine. Alors que sika bazalaki liboso ko kende et alaki na kati ya volonté ya Nzambe. Makambo mosusu ekoki ko sembler biso malamu. Makambo mosusu tokoki komona ke soki na sali yango ya nango bien. Mais ata to moni yango bien, mais nyonso te ya bien ya na kati ya volonté ya nkolo. Tanga na kati ya Bible na yo, David azwi mposa, azwi likanisi, natonga temple po na Nzambe. Arche ya Nzambe koki kolala na batente te, nga nazolala na ndako ya kitoko. Il faut natonga temple. Natonga temple. Mais Nzambe alobi te, yo te moto kotongela nga temple. Mais likanisi ya malamu, mais na kati ya volonté ya Nzambe te. Ah, il faut na voyager. Voyager za malamu, o découvrir o découvrir. Mais est-ce que na kati ya volonté ya Nzambe?
Ah, il faut na bale lingona mobali, il faut na bale lingona mwasi. C'est bien que bale yana volonté ya nzambe. Mais que za penza yende mutu alingi. Voilà, tala eloko ya malamu nkolo alingi bato basakola sango malamu. Mais empêcher bango na bamboka bazokende. Parce que za na kati ya plan na yedie. Mabondeli nyonso te otokoki kosala deux fois de tout cœur et kokoza na volonté ya nzambe. Okotanga na kati ya Bible na yo. Bible ezotalisa biso dans un passage eza ebele toudi kotala na acte mais tango oza kozonga na ndako okoki kotala na 1 roi na chapitre 19 na verset 4. 1 roi chapitre 19 verset 4 bakotanga te na lobela yo kwaka po to gagner temps. Eli azobondela. Eli azoyebisa nzambe. Eli oyo Jacques azoloba Eli était un homme de la même nature que biso. Eli abondela mbule beta te beta pédie. Eli abondela mbule beta e beta. Mais na chapitre 19 na 1 roi na verset 4 Eli azako yebisa nzambe sa saipi kamata molimo nanga. Naza meilleur te koleka batata nanga. Eli azosenga liwa. Mais nzamba pta liwa ya. Mposa ya Eli un homme de prière. Nzamba exauça ba prière na yebele, mais prière azo sala, demande azo sala. Ya na kati ya volonté ya nzambe te. Nzamba za na mabongisi bele pona Eli. Ya kina batu il fallait Eli a wendre, na wendre te. Mais Eli azo senga liwa, nzamba pesa ye yango te. Asengi, mais za na kati ya volonté ya nzambe te. Soko zongi na ndako, okozwa temps ya kotanga histoire za na kati na Bible. Bible za kotalisa biso ba boti ya maman na Yesu Marie na Luc chapitre 8 à partir du verset 20 à 21 Marie na bandeko ya Yesu baye Yesu aza kote na temple batindi maloba bayebisi bobengela biso ye Yesu azoteya Marie aye ko benga mwana na ye mais Yesu akende te. Désobéissance? Non. Yesu aza na kati ya temple azo sala musala ya tata, Yesu aza koteya. Baye koyebisa Yesu, mama na yo, pe bandeko na yo, baza na libanda, bazo senga okende. Esa Yesu baki, nani mama nanga, nani bandeko. Tokozongela le sous-enseignement na biso sur la prière, mais tokolobela penza te sur tokolobela eloko mosusu eloko nyonso toza kosengaka oyo eza obligé na nzambe apesa yango koyokalisa mokolo mosusu soki nzambe apesi biso ta l'importance de la parole de Dieu dans une vie de prière. Yesu alobi na Jean chapitre 15 verset 7, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, ce que bino boza na kati na nga pe maloba na nga maza na kati na bino bosenga eloko nini bolingi. Il faut liloba nzambe ezalaka na kati na biso po toyeba est-ce qu'il y a volonté ya nzambe to eza volonté ya nzambe te. Ce que tu as okende kolekisa temps ebele na prière, okende kolekisa temps ebele retraite, alors eloko wana eza nango ya nzambe te. Voyez l'importance ya koyeba volonté na ye. Oh, toi qui écoutes les prières, ayokaka, mayanolaka favorablement te, ce que eza na kati ya volonté na ye te. Deuxième point, pour nakimambango, nzamba ayokaka mabondeli, kasi ayanolaka mabondeli nyonso favorablement te, soki nzambe amoni danger na liboso ya eloko zosenga. Bandeko twana nzambe malamu, toyembaka, totatolaka nzambe aza malamu. Dieu est bon. Et nzambe non seulement aza bon, mais nzambe wana aza omniscient. Ayebi oyo yonanga toyebi te. Ayebi même
oyo banguna na yo bayebi te. Ayebi oyo yebi, ayebi oyo yebi te. Alors, ce qui nzamba moni loko zo senga, danger eza na liboso, nzamba ko pesa yo angote ato gêner, ato semer, ato leli, ato crier. Parce que na mokanda na Jacques, Bible ezoloba na biso, Dieu chérit l'esprit qu'il a mis en vous. Alule la kamoli mwana kati na biso. Nzambe alingi biso koleke loko biso to lingi. Peut-être comprendre bien tena zongelango. Nzamba lingi biso koleke loko yozo linga. Alors, ce qui nzamba yebi ke loko wana mabeza na liboso, nzamba ko pekisa eloko wana ya yo ekokisama. Fungola moke Bible na yo Nombre chapitre 22, oyebi déjà les solo yango na ko peso ba passage mwa mingi. Nombre chapitre 22 verset 31 papa désiré. 31 Keneti na 33. Nombre chapitre 22 verset 31 qui nous a verset 33. L'Éternel ouvrit les yeux de Balaam. Nzambe afungoli miso ya Balaam. Balaam oyo abondelaki Nzambe butu mobimba po akende kokutana na Balak. Balak aproposaki ye mbongo, makambo ebele, richesse. Alors Nzambe siko afungoli miso ya Balaam. Et Balaam vit l'ange de l'Éternel qui se tenait sur le chemin. Balaam tango amoni ange ya Nzambe atelemeli ya liboso na mopanga. Son épée était nue dans la main. Azalaki na mopanga ne na loboko. Et il s'inclina et se prosterna sur son visage. Alors Balaam amikitisi agumbami liboso na ange wana. L'ange de l'Éternel lui dit, Ange ya Nzambe alobi na ye, pourquoi as-tu frappé ton ânesse déjà 3 fois? mpona nini obeti punda na yo deja mbala misato? Voici, je suis sorti pour te résister. Tala ngai na bimeli yo mpona telemela yo. Voyage yo ozokende, bapromese bapesi yo babiloko ya kitoko kozwa kuna, me ngai na bimeli yo mpona telemela voyage wana. Car c'est un chemin de perdition qui est devant moi. Pardon? Car c'est un chemin de perdition qui est devant moi. Ngai na limbola te me yo kolimbola. Pamba te ezali nzela ya libebi o ezali liboso na ngai. Nzela yo ozokende ke, nga Nzambe oyo naza omniscient, namoni ya nzela eno ya mabe. Nzela ya kobeba na yo. Soko tangi Bible na yo komona bisika nini Balaam akendeki kobebela na mboka ba Moabiti wana. Nzambe amoni déjà danger, kendeti na verset 33 aussi ici. L'ânesse m'a vu Punda na yo amona kinga. et elle s'est détournée devant moi déjà Ya mwana 3 zaki fois. kokima liboso na nga Déjà 3 fois. mbala misato. Si elle ne fut pas détournée de moi, Soki akimaka ngai te, je t'aurais même tué. mbe nabomaki yo. Voyage ozokende soki punda asalisaka oyo te akimaka, mbe nabomaki yo. Et déjà papa Désiré ototangela biso na likolo nango, nzela ozokende eza nzela ya perdition, ya libebi. Oza na poso voyager, c'est une bonne chose. Mais ce qui Nzambe ayebi ke mboko ozokende kopengwa, ce qui Nzambe ayebi ke yo yoza utile siko ozokende ke okobosa na kombo na ye, okobeba Nzambe akotelemela. Voyez, des fois Nzambe atelemela ka biso me biso to forsaka. La même chose okotanga na kata histoire ya Jonas. Nzambe aboyi voyage wana. Des fois il y a une bisika mususu ezo paraître bien. Seigneur mikolo bato nyonso to ezo simba na Chine. Mais ce qui bato nyonso ezo simba na Chine, yo te pe okoki kozala na kati ya bato nyonso. Nzambe asombi yo nanga na prix munene makila ya mwana na ye. Bible lobi nous avons du prix. Toi na motuya na miso Nzambe. Nzambe akoki te kolinga ko perdre yo nanga tango azomona mabe na liboso.
Mais tellement petit ozali, tellement, déjà si on mitekeli biloko, kaboli biloko epai na bato, nga nazo kende nanga. Entre-temps, nzamba yebi nzela, lundo zo kende ke. Nzamba koki kokokisa baposa nyonso te. Ato koti retraite, ato gêné, le bon forcé na yo ko forcé, lokola Jonas, ami futeli tike, ye moko, entre-temps, soki nzambe, azwaka ya en charge, apese nzela ya voyage, Dieu pourvoira, mais nzamba linga pesa ye tike. Et ake ko fanda non pas na place à malamu na Kobe. Mais comment moke ko tale, loko musozo forcé, yo moko zo salaka bantisani, yo moko zo kendo kotaka nyongo parce que yo zo forcé. Nzamba koki kokokisa baposa na biso nyonso te soka moni nzela wana yana likama. Nzamba koki kopekisa libala wana soka moni na sima bambula mwana nanga kobunga na libala wana. Ozo forcer ba texto, ozo kota internet, butu. Mais nzamba yebi okendo zo bigogo pelo bo wangani nkolo. Yoka sima frazo nzamba lingi yo koleke eloko yo olingi. Eloko yo olingi, eloko wana olingi yango. Mais nzamba lingi yo koleke eloko wana. Nzamba za différent na tata ya enfant prodigue. Tata ya enfant prodigue apesa mwana ne biloko asenga. Luc chapitre 15 verset 12, donne-moi la part de bien qui doit me revenir. Tata wana pesa, mais apesa nzoka mwana zokende na perdition. Papa pe maman, nzamba lingi biso. Yangwana na lobaki, peut-être ceux qui nzamba salisi biso tokozonge l'enseignement na biso sur la prière, mais tokozonge la to lobaki, mais to lingi to yekola. Tozala bato ceux qui tozo sambela, tozo zwa exaucement. Po to yeba biloko nini nzamba lingaka, na biloko nini nzamba lingaka te. Yana bato basenga élévation, nzamba pesa élévation te ayebi soki na tomboli yo, na kobungisa yo. Lelo zoya na mayanga nya yebi ke niveau atelu ekoki. Soki nzamba tomboli yo to kobunga yo awa, okoya susu te. Alingi yo. Ya kobanda kopesa yo. Akobanda kotombola yo au fur et à mesure. Akobongisa yo po apesa yo na yo yako. Soko zongi na ndako koki kotala na Bible na yo na 2 Chroniques chapitre 26 na verset 16. 2 Chroniques 26 verset 16. Nzamba tombola roi moko kombo Ozias. Atombola Ozias. Na tango nzamba tomboli Ozias. Verset 16, ezolo babo une élévation na ye. Deux Chroniques, pas désiré. Yango biloko mususu soki na nuzu yango te tonda ye. Tonda ye. Ko forsa kate. Ye kola ko tonda nzambe. Yango na Bible lobi ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, au prier, au lélé lié, avec des actions de grâce. Seigneur, natondio po yo yebi onga na yebite. Ngambala liboso na voyager en Europe ezalaki na 2000. Lero na kokisi 50 ans. Na koma na église moko na piaki bino témoignage pasteur moko ateya biso na kasi 2 ou 3 fois na busumelo. Na église wana na Allemagne bayebisi nga na tikala na mboka ya Hambourg. Mais moi mosika na mboka na bango kombo ekimi mais na ville ya Hambourg. Église moko bafungola ki ezangi pasteur abino tokosala lo ba démarche tout. Mais non. Déjà nzamba prépara kinga. Tant ya kobwaka ngunde si eleka soka tinda kanga avant na zana na 25 ans bena linga na tikala. Voilà pourquoi biloko musu nzambe a apprécié te kosalela yo. Enfant prodigue, il fallait pas préparer nan. Ba pese biloko sans préparation, sans formation. Yo zo wela libala moyebi ko lamba te. Soko lambi Thompson ezotala. Siko zo lelela ka nzambe Seigneur, nga mwana na yo bo. Nga mwana na yo. Luc chapitre 15 verset 12 aki préparer te. Ayebi ndenge ba gérera ka ba femme minene te. Nzamba koko perdre yo te alingi yo koleka. Lingi yo koleka.
nzambe akoki kopesa biso eloko te soki eloko wana na liboso nzambe amoni danger. To soki eza na 2 Corinthiens 12. Mais lorsqu'il fut puissant, ah ok, merci. Tango roi Osias a commis puissant, son cœur s'éleva pour le perdre. Son cœur s'éleva pour le perdre. Lorsqu'il devient puissant, l'air azalaki nanu puissant pensate tanga 2 Chroniques 26 wana pendant le verset liboso kende tina verset 15. Mais lorsqu'il devint puissant, tango nzamba pamboli okoki kotala pene na yo ya na ndeko moso nzamba si apamboli ayaka su te. Okokende kotanga na ndako 2 Corinthiens chapitre 12 verset 7 à 9. Paul azosengaka guérison, nzamba boyi kopesa guérison wana po amonaki danger na liboso. Bible ezoloba na verset 8, 3 fois j'ai prié le Seigneur d'éloigner de moi alongola écharpe, mais nzamba alobi ma grâce te suffit. Verset eza na likolo na yango Paul aza comprendre nzamba azaki koépargner na orgueil. Des fois nzamba azoboya kopesa ba chiffre ebele parce que okokoma lolendo yango préparation eza na importance monene. Tokoya koyekola soko koya jeudi na kolobelo pourquoi nzambe ba prière nyonso exosaka te aexosaka ba prière soki temps ekoki. Jeudi yaka tokolobela sur le temps. Ayokaka mabondeli ayanolaka pe favorablement, mais zana biloko epekisaka ye ayoka asala a répondre biso favorablement soki ana volonté na ete soki amoni na liboso eza na danger lokola lingi yo akosala bote Seigneur bongo banika bazokende vraiment Dubai Seigneur ngana kende Dubai te bina kopesa nzela okende Dubai te mpo nazomona na liboso bayebisi bala nzela yo ozokendeke eza nzela ya perdition. Combien bamikotela na nzela ya perdition alors que mpona bamisusu ezalaki nzela ya perdition te. Toyekola kopesa ye merci tant ekokoka yaka jeudi na promettre soki nzambe akobatela biso tozala en vie jeudi na kolobela yo ndenge nini nzambe azelaka tant ekoka po apesa yo eloko tika koforce bato mayele bato bidonner le temps na bandi deja koteya kitisa moto na yo tosambela. Pesa nzambe merci toyekola kozela temps ya nzambe temps toluka toyeba volonté na yo Seigneur eza nini na likambo. Si nous demandons quelque chose selon sa volonté, et sa volonté en nzambe bala, et sa volonté en nzambe bota, et sa volonté en nzambe ozwa musala, et sa volonté en nzambe o voyager, et sa volonté en nzambe mona bolamu, et sa volonté na ye. Mais il faut siko koyeba, et loko yoza kosenga, sepeli nango. Eza malamu Paul azala guéri, ya malamu Paul azala en bonne santé. Bible ezoloba na biso soyez en bonne santé. Mais na likambo oyo nzambe aboyi kopesa Paul ayebaki na liboso eloko ezalaki. Loba nzambe merci opekisaki nga nzela yango parce que nayokaki bo bakendeki makambo esalamaki tellement alingi yo abateli yo bo bakendeki defo oyokaki sango. Mais lokola lingi yo a protéger ki yo oluka mbongo zwa mbongo te juste l'air baninga bakei mbongo ye na maboko déjà makamango basi ba clôturaki pesa ye merci tombola mongongo no pesa nzambe merci loba na nzambe merci o na yebi te yo yebi otikanga te na forcer ne sika yo boyi salisanga na yeba ko luka volonté na yo. Nzamba pambola yo papa, nzamba pambola yo mama. Tongo lelo de fo bandaki ko mitungisa. Yango orientaki yo na Dibaya 35
oya koyoka ayokaka na ye mabondeli mais apesaka te soki eza ndori ya kolona ye apesaka te soki amoni danger na liboso. Seigneur, merci. Toza na nzambe malamu te lokola yo. Toza na nzambe to ya lingi biso lokola yo. Yo lingi biso koleka biloko biso tolingaka. Yo yebo eza na liboso biso toyebi te nzambe. Tofungoli mitema na biso pona kopesa yo merci. Toza kopambola yo, toza konetola yo. Toza kotaliso reconnaissance na biso. Toko kangama na yo tata. Po yo lingi biso, lingi bolamu na biso tata. Pesa ye merci. Merci Seigneur. Pour le voyage na rataka yo yeba ke logo yakina liboso. Pona ndeko mwasi ndeko mobali yo na lingai kozwa yo yeba kweza na liboso. Merci tata. Oboyinga na koya na piège lokola enfant prodigue. Nzamba za lokola tata ya enfant prodigue te akopesa yo soki nzamba olamu liboso. Oh merci Seigneur, merci. Merci. Fungola motema na yo pesa nzambe merci. Pesa nzambe merci. Tombola mongongo na ye pambola ye, pambola ye. Alléluia, alléluia. Tata yoka libondeli ya moko na tongo na lelo. Yo muto longoli biso na bandako memi biso tia poto yoka toli. Toyoki toli mais salisa biso toyeba ko mettre en pratique. Salisa biso to ndima liloba na yo. To salela liloba na yo. Oza malamu papa. Yoka mwana no ya mwasi aza ko bondela. Yoka mwana no ya mobali. Yoka ndeko ya yekaka lelo mbalani ali boso ko sambela na biso. Yo yoka kama bondeli. Et si koki ko pesa réponse favorable pesa. Et si ko monyo retenir na nous retenir Seigneur. Po yo za malamu. Bondela papa, bondela maman, bondela, bondela. Yebisa molimo na yo, yebisa motema na yo ko forcer te nesika nzamba boyina forcer. Ko forcer te sika nzamba lingi te na forcer. Po ya yebi. Tombola mongongo na yo banda ko sambela. Bondela bien-aimé, pas aux allées aux bondela, et pas aux allées aux sambela. Ezana makambo mosusu kino lelo na nobiki yango te po nzamba yebi. Nzamba za omniscient ayebi pourquoi nanu afongola ki porte wana te. Pesa ye merci bien-aimé pour la omniscience na ye azo kambayo alingi a perdre yo te. Papa lobi alingi biso koleka oyo biso tozolinga. Zouate ya kopesa nzambe merci. Zouate ya kobondela. Soki eza na makambo lingo entreprendre. Tongo na lelo banda pe kotuna nzambe mokano na ye. Kozala pressé ya ko investir te. Kozala pressé ya koloba wite. Pressé ya kokende te. Mais luko yeba volonté ya nzambe. Est-ce que kozala no na likambo wana? Est-ce que nzamba zo monelo wana? Zouate ya kotuna volonté na ye. Kotala kaka ba avantage te mais tuna pe mokano ya nzambe. Et pas ozali ozobondela, ozobondela. Ozebisa nzambe a orienté yo osala o eza mokano na ye. Po eteza na litomba mingi kosala o eza volonté ya nzambe. Soko zana nzambe likambo ekomeli yo akokotela yo. Mais soko zana yete eza pasi ndeko na ngai. Zwa te ya kobondela, bondela. Bondela. Bondela même pona bana. Na orientation oyo balingi bazwa asa la section nini. Bondela bien-aimé. Bondela même pona choix ya conjoint bondela. Bondela mosale fungwami liboso na yo. Bazotalisa yo ba faire moko me bondela est-ce que nzambe ozomonela nga na likambo oyo. Mokano no eza nini. Bondela bien-aimé.
topesi yo merci nzambe na lola, topesi yo merci po ete yo yebi nyonso. Olobi na biso tongo na lelo olingi biso, oyokaka biso, me mabondeli mosusu soko ozoyanola te po ete eza kolandisama mokano na yo te. Tokelama po ete tosala mokano na yo. Olobi mosusu paske ozomona danger liboso yango oza koepargne biso. Wana biso tozo gêné, tozo bondela, tozo kota ba retraite, yozomona ete ekoza malamu te pona biso, ozomona shit. Voilà pourquoi boyi ko perdre biso. Papa topesi yo merci. Osalaka nyonso ya malamu. Merci pona bolingo na yo. Merci Nkolo pona souveraineté na yo. Lokumu kembo ezonge epa na yo. Na kombo na Yesu tolobi. Amen. Est-ce que tu veux acclamer pour Nzambe?